Noëlla aza mwana oyo aza abotami na famille chrétienne, mais chrétienne na ndenge ya sainte doctrine te. Malgré batalisi biso nzela nzambe kuna mpe balobelaka Yesu, mais balobelaka Yesu na profondeur mpe te. Mais na nguya na nzambe asili koarrache biso na kati na aveuglement nde oyo toza lelo. Amen. Sœur Noëlla botami aza deuxième en famille. Naza mpe mwana mbonga fula, mais na ngamba campus nde pa bapapa na nga esika bazali. Mais eloko moko nasepelaka makasi parce que papa na biso malgré azalaki na église oyo babengi catholique, mais akolisi biso vraiment na kati na église ya catholique te. Tobalaki kokende bangomba ya tendance ya CNPP des places tobalaki kokende kosambela en famille nde mpe esika wana nzambe abandaki deja kovisite nga. Mais na kokola ndenge ezalaka mwana kokola nakomi mpe na age ya puberté ndenge balobaka, e nakutanaki na bakamarade oyo bazalaki mpe ya malamu te, bamemaki nga na nzela ya mabe ya masanga makambo ebelebele. Mais à chaque fois tellement naza mwana nabotami kati na liloba na nzambe, nazalaki toujours pembeni na nzambe. Atako nakoki kokende me nazongi nasali repentance. So nasali repentance eleki mwa mikolo omonaka na kokoisani. Mais gloire à Dieu, parce que nzambe aza nzambe atalisi bonzambe na ye arécupere nga na banzela nyonso nalikaki. Lelo oyo naza koloba na kati na introduction na kolobela oyo etali avortement, esika Sœur Noëlla alikelaki, esika oyo avisitaki enfer. Enfer est réel. Enfer eza ya solo, eza blague te, mpe eza mpe place eseko te. Mpe nakolobela oyo etali lieu de repos, mpe lolenge nini moto akoki kotonga na esika ya epemelo na lieu de repos. Mpe nakolobela lolenge nini moto aza kokufa kati na Kristu, ndenge nini aza kokende, mpe moto aza kokufa kati na masumu, lolenge nini mpe aza komemama. Mpe nakolobela lisusu ndenge nini nakutanaki mpe na bandeko mosusu na lieu de tourment mpe na lieu de repos. Amen. Mais lelo nazokota directement première partie, mais puis sur ta lecture aza sunanga la lecture tozotanga Romains 12, premier au deuxième. Romains chapitre 12, verset 1er au verset 2e. Je lis au nom de Jésus. Je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence
afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Amen. Amen. La télé a pas battu. Pour la sœur Melate, naza mosantuté, mais naza pe na nzela ya kopota na pona mpe kokoma na bokonzi na Nzambe. Parce que ce qu'on a dit, toko jour révélation, il y a paradis et la cité que au quotidien dans la makolola. Donc c'est juste un rappel, nous avons besoin de talisa, pe pona koluka kobongama, lolenge nini ya kokota lola. Amen. Na mukanda oyo ya Romain elobi que boluka kobongama pona komona bokonzi na Nzambe pe botala oyo eza kosalama na mikolo oyo te, parce que soko tali oyo eza kosalama na mikolo oyo okokota lola te. Pe soko lobi ke otala peut-être ba miracle mususu ezoleka ba place mususu okokota lola te. Po ba place mususu ozomona eza miracle mais eza place ya moto oki kokende kobimbwaka. Nzambe soka tue esika boye luka obongama pour que okota na bokonzi na Nzambe. Amen. Na koti première partie il y a témoignage. Sœur Noëlla aza mwana oyo ndenge na lobi abotami na kati na libota oyo ezalaki chrétien, mais likolo ya kozanga koyoka to mpe motu makasi akendaki kokutana na bakamarade malamu te oyo bamemaki ye na vi ya mobulu, e nayaki kotombe na mobali moko oyo azwaki nga fiançailles pendant 5 ans. Na pendant 5 ans wana inane tofandaki ne ezalaki normal, eloko ezalaki te tobandaki kosolola kaka normal. Et par après ndenge ezala kaka entre bino mibali e petit atotike boye ndenge ya omonelo atake nde makambo nde place makambo ebandaki tobandi kobima na ye. Na kobima na ye ekomaki makambo ya bazeli ebandi. Ntango nazwi zene ya liboso ameningi epa moningani moko azalaki na pharmacie apesi produit apportement. Et ntango namoni ekomi 3e fois nayebisi ye non, trop c'est trop. Abi non, non l'avenir na le bon photo comme ça va venir na biso. Nakobala yo il faut pas que notre oyebisa na nazwi mosala te boye na boye. Sali pe moi la classe à l'époque jusqu'à ce que aye aussi sa classe na ye. Ntango asilisi classe na ye naye kozwa nseni mosusu alobi o non, en tout cas ngai nakoki kofanda na vie ya pasi. Ndenge eza baninga mosusu basisi classe bakende oluka mosala na ebela diplôme ngai naza nango nakeluka mosala $50 mpona oliesa mwasi mpo ani kominyokola bongo zelaka tozwa mosala mbongo ebele mbala moko. E nayeki kokende baye kosala ngai susu avortement nde docteur aye koloba ke ndenge eza wana na avortement oyo osali mbala oyo en tout cas kobota no ekozala pasi. Donc soko koti eza kaka miracle ya Nzambe. ere ya yoki bongo ase retire na nga akei tokabwani na ye nga na se ya susi wana eyokosala ke non naye kozwa zemi moko mpe kaka ya briske
on a kanakité ba camarades kaka ba so coaché na eko zozeli tamo na zuzeli wana na eko kutana na papa mokobo wana zalaki ange ayebi singa omoni zeli oyo zwi nzambe azotalisa bolingo na ye à travers yo mais esika oyo ekokota eza esika moko malamu te eza libota moko malamu te e nayaki kolonga na libota wana nazongaki epa na biso mais souffrance ezalaki makasi torture eyaki makasi surtout epa mama nanga ebandaki kosimba te tina ndenge nayeki kobota mwana wana na nsima kobota mwana wana eyekosala ke mwana mobali wana ntango apprendre ke non aboti ayesu kolukanga tozonga atali mutu toumelaki ne mingi peut-être ndenge azoya wana makambo ya bienza tozongani na nsima kozongana après 2 ans après 2 ans et demi naye kozwa Suzelle déjà azalaki déjà na position aye koyebisana ke non famille mobimba bakomprenaki nga babi te eza émotion bayebisi mpe ke non eza émotion nde esali mwasi kende bokontinue na ye tokende tobala mwasi wana aye koyebisaka alobi yo déjà aussi oboti déjà ailleurs alors ata ndenge ozwi zeli boye nga na kovivre nao te miye vo naluka mwasi mosusu miye vo nazwa mwasi mosusu nga alobi abo ebongo siko oyo abi etali nga te soko oloko bango osouffrir double ke oyo outi kosouffrir parce qu'ayebaki déjà position de faiblesse oyo nazalaki nango envers mama nanga e oyo osala keno deplace makambo ebandi na yo okende nakii baparent mpo bayeba te keno nazwi nakoyi lisusu na zeli naye kokende epai papa leki nanga kote ya banda ntango nake kuna nakutani na munganga moko na hôpital moko wana donc opesa explication te kokokela bango problème ntango nakomi wana eza makambo bajeune fille mingi bakutanaka nango na bacorps médical bamingange ebele soki bamoni mwana mwasi aza na eta moko boye peut-être ya pasi akoluka mpe asakana na ye nde munganga wana ye kosenga nga ke tobanda kovivre ne alukelanga ndako kote kuna nayebisi ye kosimba te parce que naresonaki soki alobeli nga bongo ebongo bamisusu ayambaka naboyaki nde toye koconclure na ye mpona asalanga curtage afixe nga jour ya curtage na ye ntango na ye abandi curtage mais eloko nini namonaki naye komona sikoyo tourbillon moko ye kosalama ya makasi ntango tourbillon wana esalami na limoni na kati ya moto nabandi koganga me na mosika nazoyoka dokter wana azoyebisanga tika kosagite ya moninga nazokosagite me nga nazalaki deja na kati ya moto nzoko
soka pe na kati ya kosagite wana nazalaki su na bomoi te. Nde na ye kokota namoni siko bademo mibale. Bademo wana ntango baye babandi kobenda nga lokola saki. Ntango babendi nga lokola saki nazolela nga nalo babotikanga bazobenda nga. Papa, nous sommes aujourd'hui Genèse 9, 5 à 6. Genèse chapitre 5. Genèse 9, 5 à 6. Genèse chapitre 9, verset 5 à 6. Je lis au nom de Jésus. Sachez-le aussi, je redemanderai le sang de vos âmes. Je le redemanderai à tout animal. Et je redemanderai l'âme de l'homme à l'homme qui est son frère. Si quelqu'un verse le sang de l'homme, par l'homme son sang sera versé. Car Dieu a fait l'homme à son image. Amen. Amen. Ozoboma obimi spécialiste ya kosala baavortement yebango bien ke ozoboma bato nde place wana ntango bademo baza kobendanga babendi ngai babandi kotortire nga na kotortire wana ezalaki nini bazozwa mabende ya moto eloko moko lokola bekai lokola sizo ya moto bakotisi na nzoto na biso basi babimisi soki bakotisi babimisi nyonso ya kati ezobima na bandi okanga nalobi poni bosalaka boye botika ngai abi o totika oyo tokotiko ndenge nini yo yebi te ke no oyo ozosala kuna yango nde biso tozosala awa ngai nini naosala kasi bayebisi nga eza ka sécurité oyo oyelaki ti yango tookiri te yo awa mpe ngai bino bozala nani oyo tozala na importance te enfer ou bien boyokaka enfer yango na bandi olela na bandi kolela awa tomonaka mutu oleli moko pebi peut-être mutu aza pembeni na ye atuni yo likambo nini orépondre ye mais kuna mutu akotuna yo aza te okolela mpenza oleli ozokoka mpe kokata mpe kolela te po pasi eleki nini namonaki kuna mutu na mutu azolela na ndenge na ye nakanisaki kaka keno ezalaki kaka bato avortement na baminga yango basalisa bato baavortement baza su na bomoi te kuna mpe bazotortire bango soki oza monganga oyebi kosala biloko wana to mpo osala yango luko se repentir oluki mosala nzambe asambela mpona yo namoni baminganga lolenge bazolela esukaki wana te naye komona na baoyo bazozwa batonga
ya repos. Na balinganga oyo bapesaka bato na ba repos, bango nyonso du nombre. Vous avez les oiseaux de même plumage. Tortue eza ndenge moko. Baminga ngo bazopesa bato na repos, bazokata bango misapi. Ba oyo bazozwa tonga repos, bazotia bango mabenda moto, place batie tonga, batie bango mabenda moto na sexe. Yo ozwi tonga 3 mois, obi repos 3 mois. Mais au fond de oseka, mwana mwasi wana akufi kuna bakende kosala kirtage na ligne no kata ni ozoseka. Ozokosa ke bino nyonso boza ndenge moko. Tala ntango ozalaka na période de quantité ya période na oyo wana ebimaka ndenge nini, ntango ozalaka na période normale. Et ntango ozwaka batonga wana, quantité oyo mpe ebimaka wana eza lolenge nini. Et la quantité moko débordée par rapport à la quantité du jour normal. Donc, il y a des choses qui sont avortement, mais consciemment. Il y a des choses qui sont avortement. Ensuite, on a 5 ans. Il allait à 12 mois. Soit 12 mois multiplié par 5, et puis c'est combien? 60. Donc, on a 60 personnes. Nous avons besoin 5 ans. Et bien, nous avons besoin de là. Ce que je vais battre. Besoin de là. Tortire les kaki, tant tortire les qui, na bandi kolela nga lobi nzambe ezanga te, ezande batunde komemanga kati na esika oyo. Et puis loko moko bademo bayekolisanga babili kotanga koma nzambe wana awa te. Po yo ndenge oza na toluka yo banda kala. Tu vas dire qu'on a mais tu sois mais il y a beaucoup de portes d'entrée. Les locaux yo sali, ya mo biso to sali nini, to eko soyo. Makamuso se comme la biso na vie, bolo babate ko tata moi sinoko famille. Mitala yo moko, otenga makikote. Avant Luka ko chiche bato mosusu. Avant Luka bandoki. Na ba prière intercession to aller ko kende. Ya komba banda ko biso avoka moto aza pembeni nondoki nikanga yo mona ndoki banda na oyesa nzambe kenga mona ndoki tango kaka batemo bayebisinga eloko wana na gangi lisusu na yebisi nzambe nga lobi nzambe namiyebaki te tala lolenge naza na kati ya libota na ngai na mwana deja si naboti namemi soni na libota soki naza te moto okipe mwana wana aza te
Nzambe permettre ngai na mawa na yo balonga na kobota bango nyonso na kotalisa bango nzela na yo nde na kati na kolela na bademo bazotortire nga bazokangisa nga monoko bazotortire nga bazokangisa nga monoko naye komona nini naye komona loboko moko kiti mon frère tanga Marc 26 52e verset. Et non, Matthieu, excuse. Matthieu 26, 52. Matthieu chapitre 26, verset 52. Je lis au nom de Jésus. Alors Jésus lui dit, remets ton épée à sa place, car tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. Amen. Amen. Avant na kota lolenge ni babenda kinga naza ko expliquer ce ko etali liwa. Liwa tango zo kufa kati na masumu. Eka musanga na bibembele balobaki non que son âme repose en paix. Là na ebiso ke ndenga kiana ki en paix. Muto yo zo baki non son âme repose en paix. Azaki na ye momeli masanga, azaki na ye ndumba, azaki na moyibi. Ande kotambola na ye vraiment na lolenge Nzambe azosenga moto atambola te. Mais ntango akufi bolobi ke non son âme repose en paix. Et quand vous savez lisusu moto si alali akufi ozoba ke notre sengele miséricorde nani ayebi sio ke no miséricorde ekita likolo na ye parce que ntango azokufa wana déjà batemo esi barécupere ye aza déjà na lieu de tourment bazo torturer déjà. Et ça mingi balaba keno li felo na le fungwa mité. Li felo boyo kana le fungwa mité ale za pona saka na ye moko. Mais tango moto azokufa banzele zaka mibali. Lisumu kana minute ozokufa wana naza ko expliquer bino omona mutu azokufa azokundana na liwa agitation mususu komona azoganga bangwana mususu pe omona kufi o Nzambe asalaka bango grâce alamuki mpona confesser me motema libanga azolinga okonfese te omona mpe akei bademo nde bakoya kozwa ye yango nalobaka senyiti ya moto boyebi ke atambolaki na ye na kobanga Nzambe te kokende osenga miséricorde likolo ya ebembe na ye. Amen. Nde toye na kati na kolela wana namonaki loboko kiti
nzinga ntango ebele nzinga na mimoni na bimi na nzela na bandi koya nata na mopanzi na nge ezalaki ange nde koya kobimisa ngai tokoti na hôpital ntango tokomi na hôpital ayebisi ngai oyo esalami kosala ngo lisusu te mpe te ya baoyo batikali nde nazongaki tokoti na ange na biro ntango tokoti na biro nakuti docteur afandi na biro atie mutu likolo loboko na pose loboko boye ange azwi loboko alekisi nini nazomona koloba docteur wana 0 ekoka abenga bapio peti na ye babwaka ebembe wapi na mai ya makelele tozomona na bachaîne ya télévision na biso mingi baza kolakisa bakor ya bana basi peut-être ezosenye nani ayebisi yo keno babomi ye non bacrime wana mingi eza na bano minganga aki abwaki ye biso basi toza expose mingi nalobaka mingi partout nalekaka mama so oza na mwana na mwasi koloke soni te nga so nakomaki na etape wana parceke mama na nga banda oyoka nga soni voi meme ndenge namonaka bacycle na nga ezalaki papa moto alakisaki nga na locateur na biso moko tozalaki na ye nda ekopesa nga siko badetail me mama na nga akokaki te omoni mwana na na fiancé moto aye fiancé landela fiancé wana koyoka soni te landela badeplacement yeba nini mwana na azosala mpe yeba fiancai wana eza edele ya combien amema mwana no une année 2 ans te wana eza baventure nzambe ndenge asalinga grâce naza mama Noela lelo nzambe apesinga bana omonde naza boye oyo azali 4e enfant oyo aza koya oke osekanga so na bimisi bana nga awa ose bapapa bamona ye bango nalandisi amen nalandisi nalandisi bana wana mpe nakumisa nzambe makasi asasalinga grâce moko oyo bandeko nanga bauti koyemba bakendo nazalaki moto nakufa me nzambe atalinga na miso mawa nzambe atalinga na miso mawa na lia ya libota je suis la seule personne abali officiellement kota bo papa moto abali lokola nga aza te kota bo mama mema mpe ndenge nabalaki na bandeko ya famille balobaki keno ndenge abali wana kobota te nzambe akouve bango le contre lelo naza mama bana nazokoma mama bana 4 mais mobali oyo amemaki nga na kati na nzela avortement aza na 7 ans de mariage ata 0
Un jour, na croisé de connaître Dieu, ça m'a fondé la motema. Même si c'est un problème dans la terre. C'est un problème dans le Zambie. Pas se repentir. Dans un problème, maintenant, parce qu'il y a fondé les gens, là, il y a la balle. Et puis, nous avons la gloire à Dieu. Parce que nous avons appelé ça mobile, nous avons mobile de Kimia. Aïe, le balanzambe. Parce que elle a eu na mona qui souffrance et les cas qui na yebi sakinzambe pesanga mobali ya satan mutukusu mais amemangai na chemin na yo po partout na bangomba na bande ko kende bando bisanga donc o nzamba chekati na yo ko kana sango na bamibali ozokanisa te parce que ngapo na ngana ndo bakelo ko na nzamba makomakasi fona bana mobali mo asali droit mobali mo atangi mingi mais bando bisanga yo okutana musale nzambe par rapport ya donc on nzamba chekati na yo lelo libalo naza na kimia mobali na ngana napesela nga plainte te nga mpe nano napesela plainte te nde eloko nakomisela nango nzambe mais na oyo wana peut-être nge eza makambo ebele na bapapa nazoloba soki oyebi ke etamboli na yo ezalaki lolenge wana okose repentir soki osala mwana mwasi moko likambo ndenge wana peut-être lelo obali déjà mwasi aza na difficulté ya kobota obi azozwa bazemi ezolongwa yo ozolingola lisela mwasi mais tala nano nsima na yo tala na rétroviseur est-ce que nsima na yo ezalaki malamu to mpe le passé na yo ezalaki malamu epuis na ngambo na yo mpe mwana mwasi ntango ozokutana na baproblème wana tala mpe nano nsima otambola elolenge nini lukosenga nzambe pardon epai ya nzambe eza na nzela mosusu te oyo tokoki okotela soki ezali repentance te lelo oyo bandeki kobima na bamessage ezokokisama ekokisami déjà parce que soki ezalaki kotosa nzambe te nakoka kotelema liboso na bino te moto oyo aza kokufa mpe na kati na bonzambe ntango azokufa ozomona meme na kati ya famille kimia ezali mpe kokendele bomona kimia mosusu mpe alaki bino to mpe soki amona eke azali na likambo moko boye bobengelanga mosala ya nzambe abengi mosala ya nzambe aye aprie mpo na bino na famille botikali ya sini nzela kimia soki boza na moto mpe ya lolenge wana na kati ya libota ya bino akufa bongo boyo bakaza na lie de repos mais ya motuya na bamama oyo biso deja toza bafemme marie lisumu biso tokoki kokima makasi po satana atieli biso bapiège eza batonga oyo baza kopesaka oyoka soni mpo nango te nga na mwana nga boti biso 15 lelo totisali 9 asalelimo bafausse couche na bana mosusu bayaki kokufa ntango mama azobota biso famille ya papa ezofinga
na famille moko tukoloba te aboti 8e na biso yaya na ye propre ene na bango période wana ezalaki entra afidèle je crois babenga ye keno leki naza na maternité aza na eloko kolia etape akufa nzala ye alingi kaka kobotabota mais ene na ye wana aboti bana baza na bolingo te epuis bana nyonso batangaki te atangisaki kaka mwana moko atangisaki wana tozoloba naza na sa mabele bato baempoisonne bandeko ne propre ndeni mama atangisi biso te api otangisa kaka ndeko na biso tala niveau motema mabe mais aboti bango mingi te aboti bango 7 batikali 6 mais biso bato oyo bando benga bana mabata biso na nde toyaki tosimbi matanga solo biki olobi obande koloba mokili ya kabila nabota ebele lelo mokili soki ya Félix nabotaka yaya Félix nde akoliesa ndako no te Félix aza nzambe na yo te to mpe bakonzi nyonso bakoleka bakotikala koyeba porte ndako na yo te moto ayebi porte ndako na yo c'est Jésus Christ de Nazareth ye nde ayebi kolia na yo ye nde ayebi kolala na yo ye nde ayebi kolamuka na yo ye nde ayebi sante ya ndako na yo kotala motu te soki eye mpo lisusu na ero na mangenge nde bazolela po evite eloko babengi tonga po sino bapriere nyonso oyo tosalaka ekokende na mai po akose retrouve na lie de tourment na nomba bagene yo moto oza mobali banga makambo mibomba talela nzambe senga nzambe keno akomiso na dimension oyo oluka kokoma mpona kohonore nkombo na ye donc okende kosala likambo moko oyo le lendemain nango peut-être otangi classe na osilisi tokosi osilisi classe ozwi mpe mbongo ebele me makambo mosusu ezosimba te toko osilisi mpe classe yango mpe luka mosala mpe ezozwama te mpo na nini obebisaki quelque part soki oza touche na pokwa lelo luka ose repentir na bandi lobi na kolobela oyo etali bandeko mosusu mpe oyo namonaki na lieu de tourment kokanisa te kotelema liboso oyo otetuki obini otie makiyage omoni ki obimi kitoko ndo okota lola lokuta okota lola te soki oblandi norme oyo nzambe aza kotia na kati ya mokanda na ye te amen tisake bapapa napesi nyonso merci